Bandeko batali mbote na bino toye liboso etandoke ya bino pona kosola biso na bino na kati na émission na biso bokolingaka mingi ezali bongo tala lolenge ezwamaka. Tala lolenge ezwamaka ezali bongo yoko émission ya Ratelki ekolakisaka na biso pena na bokebi nyonso lolenge kani banzembo ezwamaka na kati ya yamba ya Papa Simoki Mbango. Soki banzembo ezali bazwi nzembo nde pe bazali po bango nde bato bakozwaka yango ndenge tokolobaka bazali kaka na Kinshasa te bazali kaka na RDC te bisika nyonso ya Papa Simoki Mbango ezali bazwi nzembo pe bazali bongo tokutanaki na bazwi nzembo ya Europe ezalaki bongo na France na Allemagne na Hollande na Portugal bongo na émission lelo bokolanda bongo bazwi nzembo oyo ya Grande-Bretagne et bongo pe bazalaki assister accompagner na oazali coordonnateur na bango ezebongo Papa Sami Kungutila nde na ye na bandeko mususu toyeba na kosola ndenge kani bango bakozwaka banzembo expérience na bango ba partager yango pe biso pe toyeba na koyeba yango nde totikeli bino vraiment soin wana bolanda ndenge kani masolo na biso na bango ezalaki tolanda bandeko batali bosaibo kolanda émission na biso bolaka mingi ikolobelaka bino penza na molai pe na mokuse nyonso lolenge kani banzembo ezwamaka na kati ya yamba ya Papa Simoki Mbango bongo kati na plateau na biso tomonani na bandeko bauti Grande-Bretagne bongo bayepe po tosolola lolenge kani bakozwaka banzembo na bango kuna na loboko na ngai ya mobali tozali bongo na papa opesa biso kompo na yo Papa Sami Lungutila Mama Bobette Limba Mama Poli Mugita. Merci papa na ba mama ndenge bo mona ni katina oyo esika po ete to solola lolenge kani bokozwa ba nzembo po ete ba nzembo na kati ya Papa Simoki Mbango eza na particularité nango ba bisusu mona zuka mwa papa na biki na ye abali pe ko sala ye do remil mais ya biso eza na lolenge mususu bien ko to ko partager kana ba o ba kolanda ka biso ba ba monene ya Papa Simoki Mbango na o etali ba nzembo bongo papa ko exception ni kani ubane ko so ba nzembo na merci na komba tata mwana pe molimo mosanto ce qui vraiment devait être beta histoire en vraiment ezali mulai mais to gene kana mukuse kaka ndenge bande ko mingi ba expliquer que ibuso ebali bandile za vraiment toujours ba doute za la kaka bon wana ko ba na nzo ba nzembo bandakala mais mingi na kanga na mape mais suite à Rosan à Koye, bandingi vraiment nzimbo za ilaka malgré tout na viva deux chansons grand frère na Azwa tant que ça na mboka qui n'a pas présent grand frère Azwi mais tant on a komaki a bakaba nzimbo baninga yi cancionner za ki souti alors nzimbo mingi na perda le banzimbo no meme za rande bani watu bakila tant nzimbo suna za kulala tant mususu na zo kutambula tant suna vandika na kiti donc c'est conseil de banzimbo musera ke ngana za kulala na zo yimba banzimbo za madame mutaka arisa kango longana sa poni na zolo taki na zo yimba o na bomoto pe na zo ko yimba tant na mokango e madame te na enregistré et ça na banzembo na mususu yimba mais déjà na ba chorale na ba groupe de sous oui na mamba ça pela banzembo mususu yimba mais déjà elle a la Grande-Bretagne na ba ko mususu be banzembo mususu ko yoki yango ça ko ndeni bon tout d'abord na mona ngo ezali nyongo na mimona ake nyongo surtout ta la kata paroisse que pour la zo manzembo nanga ngam na zo kinzembo bango na mona kino puisque tout d'abord nga na zo nzembo avant batutu ba yo kanzembo wana nga déjà na message eza na kata nzembo alors tant na zo pisa na bakora bazo koyemba yango makambo zo bazo ngona zo sante na mona kida eza nyongo monene pa kati na ngai mais loka na santaka yango ke message nga na zo na pisi pa bazo koyemba ngo est-ce que nga moko na kati message wana na za ndenge donc vraiment na mona kida na kati na ngai merci papa entre temps prépare nzembo oyo koyembela biso bongo mama Bobette ba circonstance ni nos la nzembo na yo na kombo notamment na pe molimo mosantu nga mingi ezalaka nayokaka mutu pasi so nayoki mutu pasi oyo vraiment ezalaki eloko nyonso banda osala il faut 4 ezosenga mpenza olala ata 10 minutes apres na se wana nde ya kolala nde banzembo bongo nazomona keloko na mwana jeteki nazomona nde mosusu nake na jeteki central to na jeteki kaka toral maison jeteki bazosala ba répétition mais ba répétition ngo bazosala ezodépendre na ngai soki ngai nazokanga banzembo bazolakisa
banzembo boni déjà sozwi banzembo à peu près depuis na bandi kozwa banzembo vraiment esalaki nano 10 ans oyo ezalaki na bande komindima nano te après depuis 2012 ti sikoyo nde esali ke banzembo nyonso tu oyo nazwi oyo nakangi eza plus de 10 so pe nzembo na lokota mosusu nazwa nzembo lokota monoko mosusu wana eza moko parmi baoyo nauti kozwa récemment ezalaki nzembo yango ezalaki vraiment mokuse mais eza namonaki mama na biso mwana ya papa Samuel ya papa Pasteur Sami ye moto azoyembisa ngo mais na koreki namonaki bana ya koreki epele balati uniforme batemi nde batelemaka na position na bango. Après namoni mama Jessica Samuel azokota alati na baga azokota po ayembisa ngo ngasko na temi na point nazoyoka siko ndenge abandi koyembisa yango nzembo yango ezalaki vraiment mokuse e bandaki boye usinirikwe nzambi amwelame to nzambi ame usinirikwe nzambi amwelame no nzambi ame donc ezali bavoix nyonso to ezoyemba soki ayembi bon apesi 4 voix nyonso to ale après chorale sikoyo ebandi koyemba ezalaki on dirait ouverture ya concert non parce que ça récemment vraiment pas très longtemps. Merci bongo mama Pauline badifficulté na onini oyo komonaka na mosala na ya besoin nzembo soki mpe ezali nakoma tata mwana te innocente difficulté nanga ezali nazozwa banzembo mais nazokanga yango te mwana nazwi nzembo na kokanga te difficulté nanga ezali wana mosusu ezali nini na mosala ngo papa mpesi kobanga ezali po toza mokuma moko monene donc nazobanga na mitiaka mosu etambolanga na bino kozala ndenge na mokolo suka na mokumba oyo papa simolima otanga na pesi ngai. Merci. Bongo mama okoyebisa biso badébut na yo ezalaki ndenge nini obandi kozwa na mbula nini mpe ozolaka nzembo lolenge nini eyelaka o ndenge nini na kombo ya tata ya mwana mpe tata molimo sante c'est vrai ngai na banda kozwa nzembo depuis na 94 nzembo nazwaka na bandi na mariage nanga ya mofuki akotilaka ngai mais nzembo wana nde nazwaka yango nayebaka teke nazwi nzembo nde ntango makambo ya kozwa banzembo makambo eye tellement nayoka mpasi mingi ya bitumba nalingaka vraiment kokota na makambo oyo te naboyaka me papa Sami papa Lalu azobenganga nalipena kokota makambo oyo te vraiment kokima nde naki komona makambo oyo namona ya bandoto oyo nga namona papa Fumalongo eke na nzela mibale kabwani mais papa afandi kuna liboso nga natali aza kuna nakoti na nzela zamba nakoti na nzela zamba nabombami na place ya matiti nazotalaka boso natali bomiso na biso ekota azomonaka nga naza kopatanga ndenge ka miso ezotalanga so natobwa suku amoninga nga le troisième fallait na tiengo atienga boye nde nabimisaka siko na kati ya zamba wana nde nayakaki place ye azalaka mais ezalaki mwa bandoto ebele mais marie wana ebandaki kosimba te nde nakozwa nzembo mosusu nangi naloba na likambo ya nzembo eza likambo ya pasi mpe eza likambo esengo pasi nango ezali nini soki vraiment ozolanda marche oyo nzambe alingi te nini parce que toza bazwi nzembo fo otosa mibeko nano ya tata nzambe okokoka te oyo ya ye ya likolo parce que ntango ozotosa mibeko ya tata nzambe
ekokimisaka mabe mosusu wana ekolongola tokopusana mingi pembeni na tata nzambe yango wana ngai nazoloba na bandeko bobangi mpe ezalaka na ngai na kati wana ekolenga ekoloka soni me nalobaka nga moko makolo deja eza na kati ya mai bongo kosukola nakobanga kosukola mabandi na matete nde natelemeli nanga esika wana. Merci mama bino nyonso nazokaka bobangi ya solo likambo ya tata nzambe fo ozalaka bobangi po ye moto apesaka mosala yango ndenge papa diangi na bamia koloba ete nzambe akozalaka trop sévère surtout na moto ye apesi likambo nde alingaka te eloko na ye ekende ndenge ye alingeli yango te. Bongo papa Sami namoni ete biso ndenge tovandi awa tozali bandeni ya Grande-Bretagne na lisanga na biso ya bazwi nzembo apart bino nyonso na Europe kuna place bouti bosokanzaka mpe ndenge nini. Merci na komba tata mwana peli mosanto motu wana korépondre yango boye tosanganaka te normalement puisque biso awa mokili ya Europe tozali kaka Europe unie eloba na biso ke na mboka moko te tokoki kozalaki tosala barencontre moko ke bainspire au moins en cas ke mwa communication moko ezali boko kobengana bopesi communiquer mais ke bovanda bokanga likambo na tout cas makambo biso nyonso esalemaka awa na Anvers na kati ya silo pai tozali awa en tout cas mboka moko te kelipa basanganaka na ndenge na bango mpo babongisa te biso toyaka kosangana po tozala Europe. Merci papa tokontinue kaka na yo na banzembo nyonso oyo ozwa okoki kopesa biso nzembo epesaka yo mawa esengo te me mawa soki ezali nakomba tata mwana peli mosanto. Merci mama tete na motuna na yo opesi ngai vraiment eza na banzembo mingi oyo epesanga mawa puisque nga namonaka banzembo nyonso to mabondeli mpa na ngai epesanga mawa mais nakozwa nzembo moko nzembo oyo nazwaka na circonstance nini na 2011 bauti konomie ngai pasteur chargé évangélisation le même dimanche wana batelemi biso na kati église nakomi na ndako na butu nalali nazolota tozalaki na kati ya nkamba mama na biso moko ya Congo Brazzaville azwaki mito azwaka nzembo yango sikoyo ayebisi nzembo yango batoto basalaki te nga nakutaki mosika monita bato bamaka na splendeur kuna mpo na défilé sikoyo bato tu basoko mama na sikoyo jetiki talanga moto ayembaki yango mais mama mpo azwaki nzembo yango azalaki na kati ntango sikoyo babimi libanda nzembo meme kitoko komosa tobanda koyemba yango sikoyo na kati sikoyo na canade wana bato bazosala lokola basala neti animation mais nzembo ya mawa ngasi nazalaki mosika babelanga pasa mikele mbangu oyo kola nzembo wana oyo kepesa ba baninga na yo alors nzembo wana yango naineke na sando tonga nazoyemba nazoleta na bope mai ya miso ezobimanga bana bayaka na deuxième niveau kuna bakiti donc tenge nazomema menga nabike na sando to nazomepela nazokanga mpena makasi nzembo yango biboye mokumba bozwi banananga mobongola bapakano bakoma bandingi kasi bokeba mongunya satana sepelite mokumba bozwi banananga mobongola bapakano bakoma bandingi kasi bokeba mongunya satana sepelite. Est-ce que beaucoup longa? Est-ce que beaucoup longa? En tout cas, nous sommes ça moulaï pour tenir la zone à maman maman connecté à l'école là mango. Tu vas connecter pardon tenir la zone à tête à 5 7 solo. Donc mais ce que nous avons est-ce que beaucoup basi passer par comme ça sur le bas. Alors na scène notre nazolo ba donc nazolo yemba nazolo là. On a bon moto boyepé madame pas payé na tu peux enregistrer nous enregistrer bana siko ebe okuti likolite mama kelele bakiti siko tangu na lamuki na moni bana siko batelemi na porte nga oyo li bafemi yo te papa ngaba na boboke ila na bino mama na vandi siko na fukami na bandi na sambeli po na tuba siko buto tuko so nzemba buto na mfuna sambela na dans la vandi siko ko le moni siko madame siko yo il pas vandi siko mbele madame zako ya ko la il pas vandi siko na pare na vandi na moni na nzembo moko boye. Oui, on suit nzembo.
maman ba tchiko pe na bandi ko en tout cas nous aimons yo c'est comme ça je regarde na mona siko ke mukumba ba pesa na poko na watu ba ko tele misabiso na butu siko yes mukumba est beaucoup longa na mukumba wana alotamula na mukaka et puis ça bon nzambe kaka mutai puisque musala pesi biso zali na donc en tout cas banze na ke sala mingi mais ozaka moko na usi puis ça nga pena ke ninga mapa. Merci. Merci. Ezalaki ndenge olobi wana na circonstance oyo bapesaki obonganga na komitungisa na nyonso wana na nzambe mpe aye kotuna o soki mokumba yango tozwi soki eske tokokoka yango na biso moko te tokozonga kaka so epa na ye eye ndenge tokana na nyonso bongo mama mosala yango ozwelaka yango ndenge nini osepelaka na yango bie alingi na nga te nabangaka yango nde nokai bandimi mosusu soni ya mosusu bokanisi koso komilakisa mpa na yo ozwelaka yango ndenge nini mpa na nga kutu soki mpo na nga na bomoto na nga soki ezalaki bakabelaka yango bato nde esi nakabela yango te mpo na nzembo ya liboso oyo nazwaka ya liboso maloba ekima me natikala na événement nyonso tu eza ntango résolution ebimaka wana ezalaka ndenge namonaka papa Simon Kimbangu Kiangani atelemi na stade de martyr mais bato bazomona ye kaka azopesa discours mais ngai nazomona azochange en trois akokoma papa Diangenda akokoma papa Simon Kimbangu papa Simon Kimbangu Kiangani sikoyo nazoyebisa bato baza pembeni otala akomi papa Diangenda akomi papa Simon Kimbangu Kiangani bato baomona te bato balobaka eza papa Simon Kimbangu Kiangani mais après na nsima na bandeko kozwa bato ça fait 10 ans mpe mpona ye na bazwi nzembo wana papa sama banda oyo opesa naye bamessage mpona na paroisse mpona keo papa alobi ata soki okangaka te ata soki ozalaka po oza motu nde moliaka mais kobatama na kobatamaka moya oyo ezalaki te mais ti mokolo ye moko nzambe oyo alakisaki oyo esombisa batike ya chere toya papa sami moko akomprena mpe te donc yango wana po eza vraiment eloko akosepela nango te po ndenge ndeko na biso mosusu alobaki il faut te ya nanu yo moko deuxièmement aussi ezaki difficulté nango ezaki ntango mosusu ozwi nzembo kaka soprano ya pamba ozwi nzembo ya ndambo osali mabondeli mpenza pandi mpasi na mabele mais ezongi mpe te sikoyo moko obandi komituna obandi komikota doute na nzembo oyo moko obandi komituna sikoyo ezali makanisi te oyo sikoyo ezalaki vraiment nzembo donc obandi ozomikota doute na nzembo yango merci bongo maman Pauline expérience na yo c'est vrai nalandi yo koloba ete banzembo yango okangaka te mais okopesa biso ata maloba solo kamaka te eloko moto alobi oyebi na yo te mopesi biso maloba mpe so osala expérience oyo okokabola na biso na mosala na bozwi nzembo nde opesi biso nakoma tata mwana pele na centre biso na ngai naloba kaka ezala na nga ndenge mama papa ete alobi ezala na nga mpasi tozala naya kati na bisanga oyo nanda kozwa banzembo ndenge makote papa sami anda koya ayaka mokonso mpa na ngai alobi mapondi ozwaka nzembo ngabi nazwaka banzembo te nakosaki nabi nazwaka banzembo te akei na yesu abi moto ayebiso ozwaka banzembo okokosa ngai mpa sami nazwaka banzembo te ale eleki nango dimanche moko ezalaki bakutaka fete ya na 2017 abainspire na le 18 mai ntango aye eleki liboso apesi ndenge elekaki après abengi ngai na mama Bobette apesi biso jour oyo raconte ezala en verse naye pase ninga nazwaka nanga banzembo te ngai na mama totali tozwaka banzembo te parce maboke ngai naza nanga Ezekiel napesi nake na ngai ezalaki dimanche ngai bango tokokende biso te pasa miko azobakisa oyo aye na ndenge na biso na bomoto na biso tokanisaki bo après naye ozonga na ndako mpo nazongi na ndako dimanche yango na boto nalali nazoka kolala te nalali pongi ezoya te nalali pongi ezoya te nasambe nalala pongi ezoya te eyokoma jokona ba 2 heures du matin nalali oyo ekusaki ngai ke naya na kati ya nandima natelema naya naye komona papa Diangenda na personne
avandi na bainspiré ya mokili mobimba sikoyo ngai na mama Bobette tozalaki na nsima apesi biso mokongo papa avandi azoteya bainspiré ndenge bakokotambola na mokumba oyo apesi namona ngo lokola ya télévision papa avandi papa ndenge bangi koteya azoteya ngai sikoyo na mama Bobette mosika papa azotala biso te apesi biso mokongo mama Bobette tala papa diangenda ye wana mais moye topusa na pembeni eza te apesi biso mokongo papa teya tabaki makambo ebele don apesaki bainspiré ndenge bakokotambola mokombo ya apesi ntango asilisi atelemi atali sikoyo kote biso ozalaki na mama Bobette malobi na biso nelongi ya kanda makasi atelemi abi bon bainspiré oyo balongi ate loboko ne boye place na bino yango namoni sikoyo filme oyo atanga Moïse mai wana ebimi ekabwani ya nde faki sikoyo bani kobeta makasi na bainspiré bazokati ebale wana esalaka ndenge ezalaki na filme ya Moïse papa temi bazokati ti esili ntango basisi kokata atali kote mosusu abi bainspiré oyo balongi te place na bino yango biso ozalaki sikoyo na nsima aye place na bango balongi te place na bino yango mai ezongi ndenge ezalaki na ntango moyi bainspiré oyo bazoya papa bazokota na mai kaka ndenge filme ya Moïse ezalaki so biso lotikali na nsima ya papa diangenda kaka mais na loboko bato bakoyi na maiki na nsima papa diangenda awatala kaka biso ntango asisi abaluki akei nalamuka boye ndoto nabandi kotoka ntango nazolamuka bamona nazoyoka voi papa semoki angali alobi oyo moni eza bongo oyo papa seni azoloba alongoli te abakisi ngai moto napesaki yango bala moko nabenga papa sami na 5h du matin naza mozwi nzembo ndenge olobi papa sami na ndimi ondimi ndenge nini ondimi nini nabangi kopesa ye nde namoni papa sami abandi oteya ngai atosulaka banda 5h 10h du matin adokende kutu mosala ntango tokati pasami sikoyo naso tika ngai pasami somba na tano na kopesa mbongo somba naye kobenga mama Bobette naye se mama Bobette makambo na moni mpe mbamo maleki pasami somba tike tokende donc ndenge eloko emaka biso awa yango wana oyo etwaka na ndima kei nazalaka inspiré to yango wana merci nga tokomi na biso na suka mama bopesa biso liloba nini kozala na yango bongo tokozonga boye papa mpona kosilisa na kombo atata mwana petite moto mosantu mpona liloba c'est vrai eza mosala moko ezali ya kilo mingi oyo eza balobaka soki ezalaki kazaka peut-être okolongola obwaki mais lokola ezali likambo ndenge eyelaka oyebi te bo parce que ngai mpa na nga na koloba inspiration nango eyelaka na ndoto mpe nga nazwaka nde mosusu nazwaka nzembo yango soki kopesaka titre déjà ya nzembo yango soki nazwi titre alors mpona liloba suka biso déjà makolo na biso eza déjà na kati ya mai kosukola tokoki lisusu kobanga na yango te kosukola tokoki koyokela yango lisusu soni te pamba te tozali déjà na kati ya mai bonga nayokaka soni soki bayoki ngai nazali inspiré mais ye nzambe oyo abimisi mpona nini ayoki soni te po te abimisa yo kasi toza déjà na kati ya mai ngai na yo nde tosala effort po ete mosala oyo totombola yango ntango tosali effort na mabondeli na basacrifice parce que mosala osengaka beaucoup de sacrifice po otambola il faut tota kose contrôler ndenge nini naza kotambola yango mpe kosala mabe bizaleli mosusu ekoka kolonga na kati na yo yango wana peut-être ekozalaki lelo oyo tozalaka na difficulté opesa nzembo boye moye te pamba te mosusu mpe ezalaka bizaleli na biso mosusu mpe ezali ke oyo topesaka nzembo okomona basi bapointa bainspiré oyo bango bazwalaka banzembo bazalaka na bato na bango e azala mutu boye azala mutu boye ntango yo okei nango surtout na badirection ya minene soki okei nango parce que eza badirection moko ya minene soki okei nango bolie mosusu moye te moye ezali te donc yango wana biso bisi na biso ezali kaka tobondela nde mpona yango
pote nzambe akokusalisa biso na ntina na likambo wana na banzi ya mwana mpona nzembo moko na ngi nayemba nzembo nazwaka yango ezali ndenge pasi ezali na kati ya ndoto na kati na pasi wana tonionga yango pasi ekosi na kati na mokili eske tokolonga tokobika ezali nde nzembo mpe eyelaki nga na nzela wana ezali boye maki mvua eza ya pasi mingi na nde na otuse longa nakosenga na yo olongisanga ina mokili oya pasi tika ngai te na bungae nzela na yo kolo yo nzambe ya mawa ngolu na yo nakosenga nakoyika mpiko na yo na nzela oyo nga nakotambola yaka ekolo otambola na ngai elongo kino nakokoma elonga nde okobandela wana na ebandeli na banzi nzembo yango wana na sukisi wana. Merci mama nakoyoka mabanzembo na oyo tosengi elongaki biso nyonso po ete nde tolobi biso bansobe na kati na mokili ezali kaka pasi me na mawa na ye nde alongisa biso po mosala yango ezali ya pamba te vona totondi yo mingi ata maloba ya nzembo wana maloba oyo bando kokima wana naboyi ata maloba wana nakoma tokama mopedi mosantu nzembo nazwaka yango nazalaka paniese nanga mama bobeti naza kosalisa tanga botata soki eyaki aparti ya ndoto aloba ndoto mpe so ntango eza te ndoto yango ezalaki te pasi eyaki na mokili moko ya mabe esalamaki soki onga na kati nete etongisaki ngai nafuka moko nato bani kolela na teko azobenga papa mpona nini boyo otiki biso bamona oyoki vo ekomi koyemba na maloba yango eza papasi mokengani azolela azoloba olingi lisusu nini bana na ngai bopesi nga mawa nasala lisusu nini olingi nini ngai simoki mbango kiangani bopesi ngai mawa ezobandela kaka bongo kaka bongo. Merci tozwi maloba wana mama bobeti liloba na yo eza nini liloba na yo na mosala na yo na lisanga na biso eza nini? Liloba na yo eza kaka ke surtout bandeko na ngai balekaki esi balobaki yango deja donc esengo na biso bainspire ya Europe ekozala mpe ke un jour biso mpe bainspire ya Europe tosala badirigeant baede biso na baarrangeur baede biso ke banzembo oyo euti ya Europe tosali mpe baalbum basili eza kaka ya bainspire oyo ya Europe par pays tosali mpe bimi bandeko mpe kuna na Afrique bayoka yango mpe wana vraiment ekozala vraiment malamu mingi. Merci mpona kopesa mosusu maloba vraiment baconseil bandeko nini vraiment si bapesi oyo koyeke kopesama nonga lobaka ke toyingalaka mpiko na mosala oyo tata ntamba apesi biso mpona nzembo normalement nga nabongisaki nzembo mosusu mpona yemba po nzembo wana namonaka banzembo nyonso nazwa vraiment nzembo wana etikanga na matanga na ndenge osande puiske nzembo wana nazwa nga nazwi awa na Londres na février 2011 tant toki na main na nkamba couplé eke kozama nga na Londres nazwi refrain couplé na moyo kozama na nkamba non maman mosusu toza couplé na nkamba bon nzembo nabongisaki yango mais sikoyo na demande ya papa cordo ese nasengaexplike mwa moke place wana kaka ntango tokomi na nkamba na 2011 wana toyaki na bapriere alors nde tozalaka ke soki bouti priere basekake mutu apesa makambo ya moni somonaki ndoto bezwaki nzembo alors ntango nalota po nazaka nzembo ngo naza pongi ntango na tongo nango nabengi papa cordon
na nkama ba ko tala nzembo na luto toka ki ndoto moko mulai pe bakambo belege na kati na makambo ka ba election lekede na kati za wana alors donc voilà kina musikate na bengi kolonga atana ndoto na luti buba nango papa sa miloko zo ya na nkamba comme ça to komona papa to pesa papa pesa biso ya ndoto ngodo ya ndoto nzembo ko ndoto kwa kati ndoto sikone ya uzanzembo wana alors tant to komi na nkamba mama na biso mo ya ki le 17 pour te lancer la beko de 5h pardon de 22h à 5h après na moi de 10h à 15h alors tant que ce ko beko ya 10h pour na 15 petit à 15h nde ba tuni na la zaki ndoto na butu mama na biso moko aleki apesi ndoto na ye ndoto le chevi ke biso zo ya ke pa ya papa to pesa ndoto siko papa ndoto ba papa apesi siko na ndoto siko ya mama wa oh tant que bandi tant to ne pesa bandoto papa landa lo debike bandoto to ko pesa ala banzembo oyo to zui awa banda to banda poto banda le 15 to koma siko le 17 abi ko zui pa beaucoup siko na bo pesa moto siko tant mama wana pesi ndoto na ye papa na le siko na tabi apa sami na mo pesa ndoto le to zai papa ba réponse na ngo ya ngo wana mais malheureusement en tout cas réponse na ngo na ça va na to filma en moto to en ça en fait alors tant maman na silisi papa na nazuma ah to pesa papa sami boyo kandoto na ko lobana na oyo ya mama loti autant pe na loti le bagi na bilo na tango le bagi ndoto ngo na yimi pe do ne yemo na nzembo na mina kati autant to ke siko ebeko ya butu mama na biso mama mami ko ni mama ngo pa malheureusement satika biso pe o titika biso kala minute de tant to ke siko na beko ba mama o sa beko pa na bango so ba beko pa na biso nde na kati ya beko wana abani kosambela moni papa simi mongangani aya bina abi mama mimi mbomperi comme mbomperi abi mama mimi nzembo oyo papa sami ayembaki yazwaki kaka refrain wana siko na kati ya beko na kuto yazwaki refrain siko na opesa yo couple siko bokangisa mo comme ça bokangisa nzembo nde na tongo nango siko tango to sisi beko ya komona nga papa sami nga bapesi ngai babike siko ngape na ya pousser nga sur arabi kenze uza mukuse mais ne faisons tuna koleki déjà ufanye ko kiabe ayema alors ngabi za wanze mamukuse le waza nzema mukuse na leka maloba na pesi pe na koleki tado ko bikuna to sanji tu ko nzembo pesi ko nzembo komi e ko mobimba do yeba yebisa ke déjà que non o papa c'est ma zaki avec les frères yo suko yo zo couple na mo po kusambisa alors nzembo suko na nga yemba nzembo na tozo nkaka le 5 novembre nzembo na libota isambu autant tellement tozana kelito na consigne que soko zwi nzembo za mama kasi faut que soko wana na kama pa ko roko beke no papa le temps na zo ki la mope na bengi papa la so si ko ça c'est na zo la ki nzembo ngo na vendre na ko déjeuner puis ngala mimi na chini mais de table à manger c'est la mona cuisine maintenant la c'est la mission de la salle puis il faut na tala la télé soko na funguli télé na zwi télé na télé test na tala siko yo formation ya football nazotanga simoli kana ya teletese nazotanga eza na anglais nazotanga sikoyo nga nazotanga makombo eza na kati ya nino sikoyo na kati ya motema ele natanga maloba eza na nini sikoyo ka nzembo siko maloba ya nzembo melodi te ka maloba pamba nga namoni ke nazotanga po teletese ezaka na anglais nazotanga moni toyedi ezotanga teletese okokanga boye te ozotanga ona sa motema so ele natanga siko teletese maloba pamba siko mozoya navani nga na sutu mukinga kamina zomo na we na vale ebi so couple pamba kaka tambo couple pamba siko je na ko rêver pas e katani bon là na epira bon je ka balo ba pamba sa me je ka biki na fait na komi maloba wana na vani nanga na continue nga biso ko tala tele na jo me la tina nga zo tapete kala te refrain yi kaka le même que dans kala na tala tele mamo ko refrain nango yi na muli ko te nzembo za continuation yango o c'est pas que bandaki ke badi le nzembo soki badi ko tana libandeli e badi titi e ko titi na refrain ndé na kanga cha mona mingi papa langu ko papa langu taki pesa mpa ya papa dit que non nzembo oyo fuba yé mapuse ma message na bango fuba yo kayango ali yango siko ya ka kana na manzembo oyo ba papa la biso papa sami na ko préférer oyo manzembo wana neti mbuto apo kompanya ngapo mtaranja oyo wana kuna le temps de par l'argent comme ça yo ba manzembo ngo le bini na mbote do ko na bana ba papa oyi mtado tanga na jango là ça n'a pas on a même ce problème tenor là ça là bon nzembo nzembo to la na bande ko na
puisque tu n'as que puisque papa n'a pas insisté qui vraiment que tellement le papa va qu'il y a un message à bango bana faut ba yo kayango comme ça na yimba ngo mais ma dongi bo likambo eja Moko akoki kolongola yango ajalite bana likambo eja ezali botaka santu ejalilika nirutaka na likolo moko akoki kolongola yango ajalite bana Dino bana Dino bana ezali botaka santu Totika kabilo nakamba Yerusalemi kimbangu kyangani yenda tokona bino bana Dino bana ezali botaka santu totika kabilo nakamba Yerusalemi kimbangu kyangani yenda tokona bino Bona kisimi bukama ya tata kisolo kele Bona kisimi bukama ya tata jalunga Ya tata jange Ekomi pene bana Mokano molingi kokatama Ebana Ya tata jange Ekomi pene Mokano molingi kokatana Ebana Tokebisipino Ebana Pasi ejali koya Yako suwate Ebana Bozonga na kamo No kite Bozonga no kukufa Bozonga na kamo No kite bibembe bikokundama Molekisimi bukama ya tata kisolo kele Molekisimi bukama ya tata jalunga Ya tata jange Ya papa jange Ekomi pene bana Mokano molingi kokatana Ebana Ya tata jange Ya papa jange Ekomi pene bana Mokano molingi mokatana Donc yango message je vais pour na bana to tondi mingi vraiment bazwi nzembo ya Grande-Bretagne po bango pe bayebi na kopesa biso lolenge kani pa kozwaka banzembo yango experience na bango tolandi yango bongo tokoti na deuxième tranche na biso o tokolobaka ete yemba yango mobimba pona émission lelo to pesi bandeko kaka bazwi nzembo bango nde bayeba pe na koparticipe na tranche ya mibale ya yemba yango mobimba po bango nde bazwi nzembo bango pe sengeli bayebaka yango bongo tolanda lolenge kani bango bazwaki pe likambo yango e bayembaki yango tolanda Wana koyemba tokomona yango lokola nkaka soko tokotambola mokili mosusu souvent bakamata bato na balabala te oyo bana wana te bakamata bato oyo bazali liboso pate bakakotala no makambo ndenge mizana makoleka ekati soko batuni yemba oyibi na yo koyemba te ezali soni te papa pesa biso kombo na yo Comment na ngai papa Sami bon là en tout cas biso toko telema po eza mokonzi nazo pesa ye po azwa makanisi
biso so tokotelema po eza mokonzi telema honneur à papa eza nzembo nini honneur à papa telema honneur en tout cas naleki honneur honneur Eka tsoko batuni yemba oyimbi na yo ko yemba te ça sonne te oh Bendele honneur je peux pas. honneur Moi je sais. Voilà, soldat. Nzambiwa c'est tout samba. Nzambiwa c'est tout samba. Iya utusundila amasundi luzizilanga isunda tusundenza asundi luzizilanga isunda tusundenza apoduzizila kwetu to tondi bongo bandeko ya Grande-Bretagne biso moko tolandi est-ce que balenguba est-ce que bale masango bayembi yango malamu bino mo botai lolenge kani bayembi banzembo yango nde toyekolaka toyebaka maloba na yango même mususu ezaka na ba note musicale mais toyebaka maloba na yango na bongo nde toyeba sens nini ezali na kati ya banzembo yango to tondi bango mpo ete bapesaki mpenza temps ya koexplike biso ya koyemba ya koparticipe na émission nde merci na bandeko ya Grande-Bretagne bandeko batali oyo bazwi biso na katikati bouti bongo kolanda to bozali kolanda bongo émission na biso oyo tolobi tala lolenge kozwamaka wapi kolakisaka na biso lolenge kani banzembo ezwamaka bongo soki tokomi vraiment liboso etendeke ya bino po tosungamaki na équipe technique vraiment ya makasi oyo ezali bongo ya cartelki Anvers ezalaki bongo tozali na bapapa Guilain tozali na bapapa Jérôme mpe bapapa ebele oyo bayaki koassiste biso mpo ete bilili yango ekoma bisika tozali ndenge tokolobaka soki bazwi nzembo bazali bayembi mpe bazali mpe na biso nyonso na papa Simoki Mbangu banzembo ezali likabo papa Simoki Mbangu apesi biso nde tozala fier na yango toyembaka mpe toyekolaka yango bongo na bino nyonso tomonani mbala nsima ciao Bantu banu inumuvila Bantu banu inumuvila Naka kwa chibwa naka kenge chibwa Bulaba bafike kanu inumuvila Buloba ulobele bula tenta Buloba nakalobale la chikenga Bantu banu inumuvila Bantu banu inumuvila Naka kwa chibwa naka kenge chibwa Bwalu buloba bafike kanu inumuvila Bulobeo
kanu inu muvio